Il faut koyeba ndenge ya kosiba, il faut oyeba ndenge ya kosokola libolo. Eza te boye mobali kaka boye aye boye akota, bakuta ye mwasi oyo, pardon. Il faut mpo oyeba baposition nini ya kosala. Bato mosusu balingaka bango kaka makalikali, kaka balali loko ebembe te. Il faut kochanger baposition, obeta ya mopanzi boye, obeti ya nsima emo mpe boye ya liboso. Eza te kaka position moko, oh, position na batie oka bokomi loko ebembe te. Kozala loko ebembe te. Mwasi alala mutakala, libolo nyonso te ezala libanda. Mwasi alala na mbeto te, ki alala na nani, na bilamba na nzoto. Omemi ye likolo, okitisi ye na se. Ntango obwaki ye na gauche, obwaki ye na droite, agangi. Ata eloko ezalaki wapi, abombela yo te, aoyebi soka: "Mama, tala kuna bisika boye natiaki mo eloko mo ezalaki ozwa." Ouais, c'est bien moi, Éclipse solaire, mososo Yesu, le roi de Fimbu. Moto abinisa mokili. Nayobetela no lisolo ya site, meilleur site du moment oyo ekangi baaffaire na partout dans le monde. Balobi bolanda bongo Canal Future News, site oyo ezopesa bino banews oyo Nzambe asali oyo. Na attendant affaire eleki kaka sikoyo na 12 heures, 12 heures 30, bozwi yango déjà. Donc tozala branché, bos'abonner massivement na site na bino ya sika, chaîne YouTube Canal Future News. C'est bien moi, Yeso animateur. Soko sakani fimbu fimbu shikot, Canal Future News eniati bango fi check. Nayeli bino lisu lelo masolo ya elengi, masolo oyo ya papa akoboma mama, mama boma papa. Ndenge nini basibaka? Yo papa ozokoka kosiba mama te. Papa, il faut osiba mama, mama sentir que oui, nauti kosiba. Mibali misusu baza bakokende pa mama boye, baosala likolo, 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 lokola libata mo boye, likolo kaka moke. Tomona matika likolo ya mwasi boye, papapapa, 2 minutes kaka ya pamba, asopi mai. Ezalaka bongo te. Papa, avant okota nano epa mama, bosali baje, bocaresser papa, osimbi mama na mabele, okotisi mama d 3, osimbisimbi ye, osise mama, mama mpe asise yo, azwi likata na yo, atie na kati ya monoko na ye, akomi kofiba lokola azofiba bonbon. Mama ozwi likata ya papa, otie na monoko, okomi kofiba yango, ezosisa yango, ofibi, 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 osanti mpenza ke papa mpenza a bokomi kao bino nyonso mibale. Eleka bino nao na baje, yo ozosimba papa, papa azosimba yo, papa azosimba mito ya mabele, azosimbasimba yo mito ya mabele, azwi misapi na ye, akotisi kuna epa na yo, bozosakana ntina suka yango. Yo okomatela papa tuka mpe papa akoki na komatela yo. Bosibi, bosibi, bosibi mpenza, osanti mpenza oui, nde naza boye, nauti kosala vraiment mosala, nauti mpenza kosiba mpenza. Eza te ka mwa ku moko de kuku moko ka boye, papa olembi mwa ku moko boye, yo mama, nakokalanga lisu te, nakokalanga lisu te te. Il faut beta ata 5, mpo nga nde na nakenda ati 6 se 6 ekoki te, na otika papa te. Il faut mpenza osanti mpenza ko papa mpe alemba. Eza te ka ye papa alembisi yo, mama, nakoka esu te boyeboye te. Il faut mpe papa mpenza asentir yo mpenza oui, mwasi na nga ayebi nde basalaki eloko yango mpenza. Nga noke lisu libanda te, nake libanda nokosala nini? Mpo mwasi na ngai, façon asalaka nga moye, nake libanda eza te. Mobali abima boye, bisika aza na motuni, aokanisaka nazonga mbangu na ndako, mwasi na ngai, nazonga mbangu. Makanisi ndenge nyonso te ezalaki epa na yo, bisika otikalaki. Il faut koyeba ndenge ya kosiba, il faut oyeba ndenge ya kosokola libolo. Eza te boye mobali kaka boye aye boye akota, bakuta ye mwasi oyo, pardon, mai mwasi oyo, mai te. Il faut oyeba mpenza kosokola yango malamu. Okoti ata na de kati na mai, katini moko elike kaka na kosokola, kotisi misapi, vraiment ozosokola mpenza, bambika nyonso te ezala na kati mpenza ebimi nyonso. Mona okomi soin wana, kutu ozongi mpenza neti mwana bauti obota lelo. Basi mosusu bayeba kosokola nzoto te. Ok, kabwaki mai libanda boye, pupupupu, esili te. Il faut mpenza kosokola mpenza nzoto bien, osokola mpenza nzoto, okotisi mpenza kotina kati mosapi, ntina kati mpenza, obimisi nyonso ta saleté ezali na kati. Ozoki ozotambola boye na mwa papier mouchoir na na kati, oyoki osuba. Ntango osilisi osuba, ozwi papier, opangusi masuba no. Baa basi mosusu bazalaka bongo te, ka bongo masuba, asubi bongo, alati caleçon, atamboli ka bongo te. Eza solo. Ntango ka mobali alongolo bilamba boye, atiaka zolo boye, solo. Il faut koyeba nde nini basonyaka nzoto, faut oyeba nde nini basonyaka libolo, mpo so osonye libolo te, ah, wa moto akufa, eh. Baposition, il faut mpo oyeba baposition nini ya kosala, eh. Bato mosusu balingaka bango kaka makalekale, kaka balali lokwa ebembe te. Il faut kochanger baposition. Obeta ya mopanzi boye, obeti ya nsima emo mpe boye ya liboso. Eza te kaka position moko. Oh, position na batie oka bokomi lokwa ebembe te. Kozala lokwa ebembe te. Soki olali, ozotia position ya mama, papa et mama. Il faut oyeba ndeni na koningana. Il faut oningana, otangisa mobali soyi, omemi ye likolo, okitisi ye na se. Ntango obwaki ye na gauche, obwaki ye na droite, agangi. Ata eloko ezalaki wapi, aobombela yo te. Aoyebi soka: "Mama, tala kuna bisika boye natiaki mo eloko mo ezalaki ozwa." Il faut koyeba baposition, ata ya kofanda, ata ya kofukama, position nyonso. Eza te kaka position moko kaka ya papa, mama, ya kolala makalekale. Balali so mpe makalekale boye loko ebembe. Il faut koninganaka na mbeto. Eza te oki omati na mbeto, olali, olala na mbeto na papa, ozwi pantalon olati, ozwi coupe olati, ozwi liputa obakisi te. Mama, ezalaka bongo te. Mama, ozomata na mbeto, okende olala, déjà so osokolaki, obongami. Papa ta azalaki te, abimaki, yo déjà osokoli na yo, obongamaki na yo, okoti na yo na chambre, olali. Il faut kolala nuit. Oh, robe, ah, toboyi te robe de nuit, tolalaka na robe de nuit, mais robe de nuit wana olala nango na se, kolata caleçon te, eloko mosusu te na se, mutakala kaka nde babotaki yo. Okosala mouvement boye, so olali boye, papa ka ntango akoti na chambre, babwaka misu boye, atala boye, e mbala moko aye likolo ya mbeto. O bino basi mosusu, olala na mbeto lokola ozolala na noko na yo, lokola ye na yaya na yo te. Lala na mbeto, okende libala, lala na mbeto nde mwasi alalaka na mbeto. Mwasi alalaka na elamba te na nzoto, mwasi alalaka mutakala, libolo nyonso te ezala libanda. Mwasi alalaka na mbeto te ki alala na nini, na bilamba na nzoto. Tobeta se te likambo ya kocaresser basi, mibali. Mwasi oyo ayeba kocaresser mobali na ye te. Mwasi, il faut yeba kocaresser mobali. Eza te kaka bongo e oyeka papa mpo oyeka e omate mwasi te. Papa, yeba kocaresser mwasi. Mwasi mpe, faut koyeba kocaresser mobali na yo. Il faut boyeba ndeni bacaresses ezalaka. Oye kosimba mwasi na mito ya mabele, bozolia bambanga, bozofiba na nzoto partout, mpo nzoto ya mama eza ya papa, ya papa eza ya mama. Il faut kosimba, kofiba kote nyonso to nzoto, midusu nyonso to ya nzoto eza ya ntina. Ata ya matoi, okotisa lolemu na yo na kati ya litoi, okotisa na midusu ya zolo, otia na monoko, otia na nsima na masoko nyonso tu oyo koloba otia, okotia bongo. Toye lisusu epa bamama, e bamama basi, e baoyo deya basi bafanda na bandako ya mabala na bango, basali so ba 5 ans, ba 10 ans. Bokoma omona on dirait libala eza eloko moko, ah, eza yango déjà ya kala. Mobali yango deya tosi tofanda na ye, tosi tobota na ye bana, ekomi na yo kaka bongobongo te. Mobali azala, libala ezalaka kaka ya sika, kaka lokwa bouti kolingana kaka lelo, neti kaka moko ya liboso oyo akutana ye no na nzela, apesaki, ayebisaki: "Okende, nalingi yo." Eza te o mpo deya nasi naboti ne bana, natikalanga nzoto na kaka boye, natia boye te. Okipaka lisu nzoto te, nzoto ekomi sali te, okipe lisu te, ata manzaka pamba ozokoka kosala lisu te, okomi nyonso te opesaki epa bana te. Il faut ozalaka propre, ozalaka nde jour ya liboso akutaka yo. Soki mpe yo mwasi omoni na se na yo ofungwami, eza lisusu ekomi déjà monene, oyo ka nini boye, pu wu akoti mbala moko te. Oyeba nde na osukola yango. Ata obaki te, bakobakana mpe ezomema bamaladi ebele. Ozwi ka mai oyo ya malili ya pamba, mai ya moto mpe efungolaka lisu monene. Mai ka ya pio, osokoli nzoto na yo, ozwi ata elamba moko ya bien, wati moko ya bien, linge ya bien ya mokie, ozwi, okotisi na kati. Ofandi nango ti oyebi ke na pokwa papa oya akozala na posa. Ofandi na nini wana ti ntango omona ke papa ye ata olali deja na papa na mbeto, ofandi kaka na eloko wana na kati ya nzoto. Soki ko omoni ke heure yango wana ekoki, ntango ozo caresser papa, ozo caresser papa, otie mosapi boye, obimisi eloko wana yo otiaki na kati, obwaki. Ata glace, ozwi ata glace ya pamba, okotisi kuna, okozonga yo nyonso lokola mwana nano te ba DVG. Mais nzoka nde oso obota bana 10, ozongi yo nyonso tu lokola bebe. Boyeba bamama, boyeba mpe nde nini ya kobongisa banzoto na bino. Bino bamama bozokoka kosepelisa bapapa te, yango bapapa bozopesa bango nde mobulu. Babimaka libanda, bazobima libanda, eza foti na bango te, eza nde foti na bino moko bato bozotika bapapa babima libanda. Bozokoka kosepelisa bapapa te, mpo deja na si naboti na ye bana, tosi towumeli na libala te. Il faut bobongisa nzoto. Ata boboti bana, bana wana bayaki koya nsima. Ntango bino bolinganaka, bana bazalaka te. Bana wana bayaki koya na nsima. Bana na ndenge bayaki, bakutaki bino, bakuta bino mpe, bino mpe bozalaka na bolingo na bino ndenge bana wana bayaki kokuta bino. Eza te bana baya séparer babolingo na bino mpo bana bakomi deja na kati te. Bamama, boyeba kobongisa nzoto na bino mpo mibali na bino bakee mosika te. Akokende, bakutani neti na nga boye na nzela, alingi na ye, ngai nasali ye biloko non ta mona o non ta yoka, nazwi nasali ye biloko na mama a ozangi ye libela ti ozwi ye lisu te, mpo yo kuna okoka te, mpo ye aye epa na ngai, yo kokuta biloko oyo nonu te akuta mpa na yo, aye siko akuti yango epa na ngai, ozwa ye lisu te, abungi mbamo nzela, ozangi mobali, nakangi yo ye mpo na libela, otikala ozwa ye lisu te. Mpo oyo ya koya kodécouvrir awa, a nayebi te. Soki kaka ye abi oyo nakeno kaka nameka bo nazonga, soki kaka ye komeka, nga bamekaka te. Oyo omeka, otika ye libela, okangami sonzo. Toye mpe epa bino bapapa. Papa mpe il faut obongisa mpe nzoto. Ata balobaka biso bamama tofe tobongisa bapapa, mais bino moko mpe obongisa nzoto na yo. Papa, okouta mosala, oye na okobi, ah, nalembi na nga deja, naza deja ya olemba, namata na nga na mbetu kaka bongo nalala te. Na motoki nyonso, na nyonso to outaki kosala journée mobimba, oye kaka nango, omati kaka na mbetu bongo olali te. Avant mata nango na mbetu, obike na olala na mwasi na ngai, nalingi te na déranger na mwasi, odeur moko boye, nakeye kosokola. Okei, osokoli nzoto na yo mpe bien, mpo ntango oya omata na mbetu, mama ayoka osola mabe eza te, ayoka osola mapeke, sola masasamba te. Sikoyo oyo omata na mbetu kaka bongo, nasola masasamba nyonso, nasolo soki outaki omela nini, soki bagene, soki mpe whisky e, soki mpe masanga ya société nini e, toyebi mpe te. Ozwi, omeli kaka bongo, omati na mbetu kaka bongo, monoko solo, minu na kutu na monoko ozoyeba kutu nde babrosaka yango te, minu ese changer couleur ya bakwiti wana nyonso oyo omelaka, eya bien te. Wana moye siko mama embrasse te neti nga boye, nakokonkele opusa ata pembeni na ngai te, nakokonkele makasi, nakopesa ata bizi oyo ya mbebo awa te, mpona oyo konkiele sikoyo ya bongo. Yo nazolia sikoyo lolemu na yo na osisa ndeni moye na fi bango bien eza te, oza na saleté bongo na ofi bango te. Sikoyo soki mama abimi boye, aki okuta mobali mo mino propre, mapeka na esolo kaka ya parfum, ayebisi mama ke mama aye, na sepeli na yo. Mama ayoki basolo wana, atali mino ya papa wana, amoni yango te, ya mbai nange ezalaka boye te, ya mbai nange komo dire mabanga ya kikoso boye te, naolanda oyo ya pembe oyo. Ake pa papa wana azalaki sola parfum, mino na ye pembe, so anika yango na Pepsodent nini, moyen otanga mpe nkombo nango eza te. Sikoyo eya foti ya nani? Foti na yo moko papa, moto osali mabe, oluki mama bima libanda, na nsima oyo oloba mwasi na nga boye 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 te. Eza foti na yo moko papa. Papa, il faut soigner mpe nzoto na yo. Mama osoigne nzoto, papa mpe osoigne nzoto. Yo mama nde mpe olingi nzoto no ezala propre, ya papa mpe ezala bongo. Papa, mama kutu, papa kutu te, papa nsima mpo ya papa. Yo mama nde moto osala mosala wana. Mama, il faut koyeba ndenge ya kokata bamapeka na yo, okata basuki ya mapeka, okata basuki ya mabolo, okata yango nyonso, oyeba nde barazaka yango, oraser mpenza très bien, oza mpenza kovo lokola mwana bebe. Ozwi mpe ya papa. Opaloli papa mpe nyonso ya mapeka papa, ya se ya papa, osimbi goro ne mpenza, ozopalola ti oyo ezalaka kota bambuma wana, otomboli bambuma likolo mpenza, opaloli yango mpenza bien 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 na Bic Gillette. Mpo sikoyo ntango oyo osimbi likata, ozofiba yango na monoko, mwaye basuki wana ekuta na monoko eza te. Soki eza na basuki wana nyonso te, ebanda okota yo na monoko, oyoka bien te, ekopesa maladi moko boye. Il faut kopaola bapoils nyonso, mpo ntango osimbi likata, ozofiba yango, bozoyoka mpenza: "Oui, nazofiba mpe abombo mpenza oyo, mpe abombo oyo." Mposa otika yango eza te. E o bombo kitoko, bombo oyo ezanga olungo mpenza, bombo na sachet. Olia sikoyo bombo sans sachet ke olia bombo na sachet, eza kitoko te. Simba mpe alikata mpenza boye sans suki papa. Mpe ntango azofiba, bazwi ka lolemo ne, ntango akotia boye, e omoni on dirait okufa lisu te. Wana mpenza omoni kaka loloko okomi daya na lola. Ntango papa atie lolemo na ye, ayoka mpe suki eza te, esala bien. Mais papa ya atia bo, azoyoka basuki etondi ebele na kati wana, akozoka ata akozoka, akokanisa kutu azolia banini ya mbila, mais nzoka nde azofiba libolo. Libolo il faut ezala na suki te, ezala propre, ezala na saleté te, oyo baperte blanche te, ezala soin, ezala propre. Eta sete lisusu na papa oyo azokoka kosepelisa mama na ye te, oyo amoni ke likatana eza mokie, libolo ya mama eza monene, abenga ngai na banimero na ngai. Yango wana eza na batelefone, na écran na bino. Abenga ngai, soki abenga ngai, napesi solution. Ngai babengaka nga Angela Solution, Mama Angele Solution. Napesa solution na bapapa oyo azokoka kosepelisa mama te. Soki oza na difficulté wana, benga ngai, nayebisa yo nde nini oyo okosala mpona mama. Mama mpe ozomona ozokoka kosepelisa papa te, benga ngai na nimero na ngai. Yango wana nakoyebisa yo nde nini okoki kosala na papa. Nimero na ngai yango wana, na 0 081 53 48 200. Okoki mpe okomela ngai na WhatsApp, okoki mpe kobenga ngai ya appel. Benga ngai na kopesa solution mpona baproblème na bino. Naza mpe na baproduit oyo ke ekoyebisa o papa olingi eloko nyonso na lopango. Benga ngai na oyebisa, na kopesa bakisi oyo naa nango mpo okomisa eloko no ekóma bongo. Mama mpe ozomona ke okomi libulu, benga ngai, nayebisa yo eloko nini okoki osala mpo ozonga bomwasi na yo. Numero na ngai yango wana, na répéter yango lisusu: 081 53 48 200. Napesi mbote na bafani na ngai nyonso tu boolanda ngai na Paris, na wapi kote nyonso. Napesi mbote, mbote, mbote na bafani na ngai nyonso. Nabosani te papa Kuku na kati ya Londres, bambote ebele. Napesi mama na nga moko Mabeti Masengu mbote ebele, papa na nga Dave Mobama mbote, Jean Bilongo mbote, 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 mbote na balandi na biso nyonso. Tokutani lisusu na numero mosusu mokolo ya nsima. Tokutani lisusu nsima na numero mosusu. Mais baconseil oyo ngai apesi bino, bonéglige yango te, bosalela yango, bosalela vraiment baconseil oyo ngai napesi bino. Bye.